Pour nous couvrir to boya qui désordre na yo moko tozali awa balobi ke olembongo naye pour nous partager douleur mais naye ko pesa ba réponse na makambo bato balobi te. Bonjour. Merci beaucoup, bien aimé dans les Seigneurs. Je pense que Nenge Toyebisa Kibino, Toza Awa na Morque, Bisika Wapi, Toyeko Sala lever le corps, il y a frère Nabiso Aimé Makengo. Je pense que Boyoka Kiboko Yo Kame Toyebisa Kibino, Boza la Kimia Poto Zaka Kanabangoana. On n'a qu'un seul président, il y a un musicien chrétien, Azana Biso Awa Toyebisa Kibino, Akita qui déjà dans la famille, pour Nakozala Nayema. Il est ici avec nous. Sans plus tarder, je dis déjà bonjour, papa. Bonjour, Tiffany. Bonne santé, papa. Oui, ça va un peu, sauf Otozomona, voilà, c'est ça. Il y a solo Zali Moko, il y a le président, il y a AMCC au Kambaba musicien, Mawane Zanini na événement au Kwelipi na AMCC. Ouais, Nazali président ba musicien chrétien nyonso. Toye pona ndeko na biso moko azali susute, ndeko Makengo toyebi. Aba toti na morgue parce que nzamba récupérer yesko tozokende sika pa ko chanzo tonaye. Il y a solo bato français balobi qui dit mot consent bandi sango balobaki balobi obakolo ba biso pe tolobaki o tokoko loba lelo yo moko kiti awa sur le terrain na morgue awa mawano to pe impressionné ko zala ni par rapport à o elobami na bamato ya na minoko bato. Bon naye pona ko partager douleur mais naye ko pesa ba réponse na makambo bato balobi te mutazana droit ya koloba ndenge alingi. Je crois Zozela, Obakolo Bapoete, a continué sous Koloba Menganaye, on a Kolobé le côté, de Konabiso Abungi, et Sakaba de Konos, que tous allés ensemble, et tant que nous Kunda, de Konabiso. Merci, après, enterrement, tu solo la merci. Seigneur ndenge bozomona donc bazokende ko lela yango na lemba na terrain GD donc bato bazolela ndenge bozomona kolongola biso awa ezali terrain GD directement donc restez toujours branchés ba condoléances ya bato nyonso te komaki tomonaki koma bato nyonso to babengaki Amérique Asie bisika nyonso to bozobenga bobandaki koloba sur la condoléance Nabino, je pense qu'il n'y a pas trop à dire. Donc restez toujours branchés. La chaîne Nabino le Nazaria.com. La cabino. Donc à la source. D'abord qui comment est-ce que tu solo lina président. Tu sais qui bino toujours branché. Restez toujours branchés. Bonjour papa. Bonjour maman. Boni. Moi mukeka ndenge me atiki biso ngai bo frère naye mobali ya Sœur Gisèle. Je sala passe nayebi ke bandeko banyoko maki mingi surtout bandeko na biso ya alo mikili. En tout cas basalaki oyo ko sala soki mutabika kapona misolo. Mendeko na biso akufite. Mais Nzambe apambola bandeko nyonso basutenaki eme ebe atiki mama eme atiki famille
en tout cas bandeko bazalaki na confiance et mais alobaki na biso alobi to garder contact pe connaître confiance na bandeko nyonso oyo azalaki na yango. Ba problème oyo bandaki ko se poser parce que ozali moko na kati na libota tozalaki zalaki na yo ba problème c'est pas ça qui sur les ont dit bomona qui président bon en tout cas yoka toyokaki en tout cas mettons président Patrice Sayaki tout le monde a présence na ye en tout cas lobaki oh ya yokaki en tout cas limbisa ye motu nyonso tout mais nyonso tout eleka inango malamu aza lobaki malamu ateyaki biso alobaki ke non ako participer payer à participer organisation bosali ndenge nini botie mindule po biso tozolongwa ne tokende bino bat bozali wana effectivement ye azalaki moto ayembaki azalaki koyembela nzambe toze mindule ezali bato nyonso bazali mpona koyembela ye ngai etanke bafrère na ye naza wana mpona makambo nyonso tu dossier yango oyo na maboko na ngai. Merci beaucoup makelele kozala lisusu te kozala lisusu te nyonso kozala malamu na kombo na Yesu. Ok, merci beaucoup. Bien aimé dans le Seigneur, restez toujours branchés, restez toujours branchés, restez toujours branchés. Vous aurez donc nyonso ndenge ekolekanela awa. Merci.
la vie, des amis devant toi la vie, des amis devant toi la vie, des amis devant toi la vie. Nalingi natalisa yo makambo misate koboma yo. Okina makambo nango kasi ya misato okende mangengenge za mabete zamba kanise za mabete kende jure pe za mabete okoluka basali na zambe papare kana mabete. Bien aimé dans le Seigneur, en tout cas nabi ke bozana pasi mingi tozali awa bisika frère Aimé Makengo akolaki. Sans plus tarder, tu rejoins de comment comme qui n'est un pour que va honorer à quoi qu'il était. Boebi bien tous ali ba africain dans un système kaka ya ko honorer collecter ici quand nous sommes qui a kola qui a botamaki. Sans plus tarder, bonjour. Bonjour. Bana poto ba hotalo partout dans le monde entier au pesa ba on a mbote pepi ya Kombo. Bon mbote na bino nyonso malgré tout akana ma tole la président Kofi. Ma et akana ngo tolelika ya mi. Yo ye bien ndenge nini? Ah toza wapi expliquer. O eza avenue président abotami akoleli abandeli musala na makambo nyonso parcelle na bango awa donc résidence na mobimba yango. Et bon siko place msusu ezalaka kuna eza wapi? Donc kuna eza kaka mwa makambo yo ebika ya famille ezalaka balongwaki awa nde asala ya déplacement mais ne kandi a Maiko. Amaiko liloba na bino ne yasuke kozala nini? Liloba suke zaka keno batala mutu tango azalaki ndenge basala na ye malgré toi kei ma ezala ngoka makambu nzambe ndenge abengi ma tosenga ka ba soutenir batikate. Et bon o bosele les anini les amis na otanga les amis de Maïko Plaire donc avenir na biso leader na biso ya moto sele banderole daka azam tunen. D'accord, merci beaucoup.
Lève-toi et marche, moto à tambolier. Yembadika mwae bilokota lokota kata na fulu bibikisa abikisa kata malade oyo umela Yesu makambo akamwisanga elekelaka ngai namona likumba lelo bakoma bamama mapasa mwana yembi bikama oh Yesu oya salela kama ekamwisakanga tolela mais totika problème na motu te petite sœur na ya esenga eloko moko eke avant ndeko na biso aime akile maloba eza maloba mwana na nzambe wana eza richesse oyo osala priere nakoka oyo tiki moto ya solo kutana na motu nyonso eleka nzambe monene nkembo lokumu ezongema yo tata oyo osalaka nzambe ekambwisaka biso moko ya bokozi okestio nazalaka te moko mpe akende kokuta nzambe na tribunal akosala te yo opesaki biso ndemone lelo okokisi kokanga kozongisa obsèque o nyonso programme nyonso ekoleka mpona kolela ndeko na biso nyonso baenvoye nyonso ya diable bango nyonso baponaki epai na yo te po bakoya nzambe lelo na butu na lelo ti lobi bakutana na baange na yo bazali kolezaka te atisika na kombo na yesu kristo tokimi eke tokozala na kimia parce que toza kobatela epai bambola mpe bandeko nyonso nzambe bazokolaka biso ezala na télévision ezala na internet nzambe eke mwa ntango balekisi boyo ya kolanda biso nzambe bango mpe bapambolama mpona mawa oyo balingi kokabolela biso nazokisi libota nyonso na yo na kombo amen.
Pour couvrir to boya qui désordre na yo moko tozali awa balobi ke olembongo naye pona ko partager douleur mais naye ko pesa ba réponse na makambo bato balobi te.